Mama na ngai. Daniela. Yo lobi ke papa atikaki lopango te. Papa atikaki eloko te. Papa akufiaki na nyonso. Buka lopango tosimbisaki. Nde nazwi biso kaka balobi na cercueil papa azwi kaka ngai. Yango omoni il faut ko s'affilier na Mirasur assurance vie. Kosafile ndenge nini papa? En plus, Mirasur yango eza nini? Eh, Daniela, eza nini? Eza moko ya bainitiative ya mama Mireille Kaki oh. Oyo azwaki likanisi ya koconseille bato nyonso baza nzinganzinga na assurance vie ya classe, ya maladie, ya ndako mpe ya liwa nyonso. Mama Mireille Kato aza wana mpo na kooriente biso, koyeba lolenge nini ya kosala mpo biso na kati ya assurance vie toza kose rassurer jour au jour mpe makambo ya malamu ezali. Ne vous en trompez pas. Eh ben oui, hein. Arrêtez mes conneries. Il faut faire pour s'affilier. Eh ben oui, n'importe quoi, putain de merde. Landa idée oyo ya mama Mireille Kato. Bokende, eza bien mpo na bino, ekosunga bino. Ta biso lelo suka na biso nini? Papa defisaki soki asimbisa ye buku, totikali baperde. Allô, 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 allô à tous les internautes, toutes les internautes de Eco RDC. Bonjour, bonsoir, bon appétit, bon déjeuner, parce que balobi so opesi bonjour au monde mutu so bande na ekole déjà bon appétit, opesa bon appétit bondora mutu azo déjeuner. En tout cas na Eco RDC ba surprise ezalaka ebele parce que heure nyonso mutu akozala olia ma otala Eco RDC, o déjeuner ota Eco RDC. En tout cas esalaka biso vraiment bien, esalaka biso vraiment bien parce que tozalaka vraiment unis, tosentaka vraiment connexion ezali, unité ezali. Eco RDC kaka ndenge moko JT talobaka libanda na Yesu bomoi eza te. Epa na biso awa site oyo Eco RDC apprenaka kaka biso te, bato oyo tozoya kotravaille te, apprenaka bino te, apprenaka biso nyonso. Voilà pourquoi tokosengaka JTT acontinue toujours na émission oyo, na ba idée oyo, na ba innovation oyo esalaka vraiment bien. Eco RDC, un site comme pas les autres. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où vous nous regardez, ça dépend de l'heure où vous nous captez. Devant vous, c'est celle qu'on appelle Ndora Kalanji Lawij. Derrière la caméra, c'est celui qu'on appelle le verdict Yoka Yoka, bah, verdict mise au point. Voilà, vous le savez très bien que dans Eco RDC, on a télé-réalité, on a Eluba Bastar, on a Eluba Bikolo, on a Etumba Bilubu, bah, surtout comme hiver, bah, décembre, tout contre Rambamo, Eluba ba fête. Toi, peine Etumba Bilubu, en tout cas, nulle part ailleurs qui est dans Eco RDC. De lui-même, JTT Jean Thibault, Thibault, bah, mon papa, en qui je dis en tout cas merci beaucoup de me faire confiance. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Aki Prince de Verviers. Merci beaucoup à Maya Madi, à Maya la belle Franco Kalonji. Voilà, chers internautes, je crois que nous sommes en plein capitale de la République démocratique du Congo, bien sûr. Toi, na Matonge, balobi, Matonge, c'est Matonge, papa, et Matika, ngo bongo, moto changer ngo, azate, Matonge, c'est Matonge. Alors, nous avons vraiment suggéré à Roya ko lisusu la star. Voilà, la star, elle évolue chez Elombe dans Simba, elle s'appelle Arlette. Je crois que bon, mon équipe télé-réalité na ndenga sala ki na Fanny la katakata, et aujourd'hui nous allons la ouija avec elle. Donc ndenga zawana ayebi kutu te ke tozo ya, ayebi kutu te ke tozo kota, mais tozo komela ye, mais biso ba invité na biso bakoma déjà prête. Bayebi ke soki otali télé réalité, eloko elandaka ezalaka Eluba Bastar, eloko elandaka ezalaka mpe Eluba Babikolo. Je crois que soki omona biso, nayebi te soki azobima, soki azosala nde nini, toyebi mpe te soki azali, mais na kitetu test na biso tobengaka to toyaka, tosurprenaka mpe ba aire moko, mais ba aire moko mpe toprévenaka ke non, Eluba Bastar eza ndeni tokota. Ezalaka vraiment bongo na Eco RDC, donc ezalaka lokola flèche, ingeta, ezwi ezwi. Donc voilà, je crois que Merlin Verdict Yoka, si tu es d'accord avec moi, tokotaka, totalaka déjà Arlette, hein. Donc voilà, chers internautes, nous nous dirigeons déjà. Voilà, c'est ici qu'elle habite. Eh oh, bonjour, ça va? Ça va bien? Bonjour. Voilà. Eh! Oh, tchate! To, ça ba compte. Kasi te, bacompte mpe basalaka kaka te. Elobi peut-être boteke tellement mwa mingi. Bonjour, bonjour. Bonjour, mama. Mwa popi. Eh, Boni? Balata kaka. Eh, jamais. Merci beaucoup. Boni yo? Bien. Eh, oyo nayambi yo te, tovandela na biso kotoya. Eh. Boye molili. Kinshasa kaka. Courant, hein? Wana courant eza nango partout. Moto akoboya vraiment courant aza te. Voilà. Oprah. Boni yo. Bien. Boni makambo. Makambo nyonso ekende yango bien. Ozolemba boye nini yango? Ya nani mama? Parce que ozolemba lemba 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 boye nini? Ayelo te nzoto kaka. Eh. Boni bafaire. Affaire ekende yango malembe malembe na mawa Nzambe. Tobeta na lisolo mwa ndambo ya télé réalité osalaki na concert na ngai Fanny la Katala que je salue en passant. Ezalaki na ndeni lisolo ya télé réalité yango ezalaki facile parce que télé réalité ezalaki na ndeni yango Fanny abordaki na ndeni. Bandoki te. Mwa masala mwindu ete métis na bosali alingaka babenge mwindu te. Abimelanga buske mo na comprena te Fanny pardon andoki. Mais elekaki nango bien. Ça va. Elekaki nango bien. Osilikelaki ye te quand même. Nasilikele mpwani. Star mwana mwa complication. Fadi nga babengaka nga nga okoya pa na nga bongo te nga nakenda nango bongo nga fo kobenga. Ah. Na oloba nanga ebele te pardon nameli kaka. Mais ntango ndeko no aye ya mpe mosala azosala ntango aye il faut sepelisa mpe ndeko na yo te mpo kuna mpe ava mpe okoma oyo okomi wana apa makambo okoma bongo te ka bato na biso balanda biso nde bakomisaka biso likolo sikoyo ntango ndeko no aye eza nde osalele mwa mosala moko boya pourquoi. Wow. Ba liboso nazwa réponse ya boye bana na banda na Eco RDC. Ya solo mba liboso vraiment nazwa réponse ya boye. Alors je crois que ça la télé-réalité. Na Eco RDC so osali télé-réalité eloni elanda. Boso nayebi nango olamba te. Nani oyebi kaka makambo olamba nde elanda. Voilà, ti bosiko nini elanda. Oyebi ke makambo olamba nde elanda. Oh, hein? Kasi kolamba ti. Oh, te, bongo te. Bongo kaka nde olobi. Sikoyo nayebi te spécialité no vraiment ezalaka nini? Spécialité na yo pene ezalaka nini que non yo mo soki nayebi ke nga nde na boso na olamba boye na se sentaka à l'aise na po na nga. Oh, wana wa mwasi te. Mwasi fo olamba nyonso te. En plus na moto ya Kisangani. Funa ye bolamba. Kolo madeso okalinga. So nayebi oyelamba te, eza pasi te. Nalamba tout. Neti oza mposa oliani. Nga naboyi na ngai. Nga na mposa ya crocodile. Ah bon? Te, eloko nga nalamba lelo osepela nango. Olamba nini? Oh. Ya surprise. Oh, balinga bayeba déjà ba internaute na biso balinga déjà bayeba ke lelo bazolambela biso eloko boye. Tozala no scotché totala yango no formule na ye lelo obetela biso yango ndenge parce que bango balingaka komoma bongo bayebi déjà ke no baolambela biso eloko boye. Nalamba dongo dongo. Nalamba dongo dongo na njombo. Obeta yango dade. Ah. Malem, malem. Voilà, malem, malem, mais c'est d'abord gentil parce que yambi biso d'abord bien, malgré ça la télé-réalité, et luba basta pe quand ndongo fandi boye moi pe ba côté lio mais quand même vous êtes déjà gentil parce que ozolo ba bien que eza musala muntu donc ce qui veut dire valoriser biso pe. Alors je crois que le rôle lobi ozola mbila biso dongo dongo na nzombo tokoke winze. Problème eza te. Mbongo nani? Oh. Na mbongo nani? Oh. Kapia mbongo. Ya, yo mto yo kutu. Yo kutu to. Ngate. Na terrasse po babaki photo kutu na terrasse to le kada na terrasse to mona déjà wall. Bela masango to mona ko. Olambela biso kaka bela masanga na mona. Ah. Oh, yo tiana pa. So yo tie papa pe na tie mususu. Ah, tande olati. Tanga ndo kutinga. Ba mbongo mbongo eloba te oyebi. Mbongo elobaka te hein. Voilà. Ezalaki dans la cata conjoncteur. Voilà, chers entendants, je crois que vous avez vite compris qu'il s'agit de la star Arlette. Elle évolue bien sûr dans le groupe Simba des grands leaders et Lombe. Voilà, je crois que tu as perturbé na biso yo te, hein? Biso to perturbaka te, eza pasi, mais na mona eluba bikolo, faut to perturber mwa ndambo. Yoka te, Na loba ya bikolo to perturbe ye. Aza star, aza ya mbongo. Aza na terrasse. Eh, mama bango na Oya baya boyo kamera bon pamba kasi azala mbongo ebele na na nango te. Boka luba. Te. Merci. Na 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 mbongo te, na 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 mbongo te. Tale eh. Ah, ça c'est calcul. Nini yango nalia mbongo na yo? Nini ezaka nini? Oh, ezaka nini yango epa na yo? Ezaka nini? Oh. Bima awa ya kolia. Voilà, cher internaute, je crois que kandi tobandaka déjà, tosololi déjà Arlette azwi mbongo na ye. Je crois que tokokende biso da wenze, non? Yoka verdict que si tu es d'accord avec nous, on peut déjà partir. Tokende. Ozwa kitunga te. Tolinga soki kitunga te, kitunga erevese trop. Biso nakende so moi eloko nanga moke na tiako na kati ya kitunga emonani. Omaka basunga biso na bachasse, so mama chasse no ya mwa 100 francs, otie makambo no nyonso na kati. Eh. Ah oui. Sachet 100 francs, c'est bon déjà. Bayo, j'arrive, hein. Mwana nga. Ah. Oh. Namoni bokokana ko. Un argent là. Je te donne un argent là. Ah. Un argent là. Wenze nde eh, eh, ko filmer. Si si si. Dessert hein. Eh. Safu. Dongo dongo. Ata bino ina some bino dongo dongo. Eh. Eh, babandi 26 000 tosuki na bango na non non non, napesi bango 18 000. Alandela bino, bolanda, bozwa loboko ya la patronne. Eh? Akosaki te mbisi yango. Oh, ezalaki non non, pas comme ça. Na tomate, oui. Nasombi cube moko. Opatiente nani ekota na mai ti ti nakataka dongodongo yango elembaka nango. Oyo ekoti moi elembaka ngaka. Na likambo evanda na mwa moke, kura eza te, tosalela nga na makala. Voilà, chers internautes, si je comprends bien, verdict Yoka. Donc, internautes, internautes, na biso bamoni déjà ndenge Arlette asombi biloko ka ndenge alobaki kolamba dongo dongo batia nzombo. Donc voilà, mais façon namona nzombo monene ndenge ekovimba lisusu. Voilà, épice na ye eza comme tomate, oignon, ndembi, asombi pipi na ye, asombi pe cube na ye, ail na ye ezali, muscade. Muscade ezali, oyo wana ni? Oh. Ouais. Eh, muscade. Muscade na ye, accompagné na safo. Voilà, si je crois que bien vous avez vraiment déjà compris le repas du jour. Verdict Yoka, si tu es d'accord avec moi, on se repose d'abord le temps. Star appelle Saramoto à Zimbabwe, et on se retrouve tout juste après. Dongo dongo na oza deuxième mai mpona bandi okata yango. Dongo dongo oyo ya batia na kati ya biloko, bakata yango na mike mike makasi te. Po okata yango mwa morceau emonana. Ah bon? Po okata yango mike mike, ntango elemba, ekoma nde mwa potopoto. Fo okata yango mwa minene minene. Nuna biloko twaprenaka na Eco RDC. Deya nde naosala deya mbisi na nga eza na kati ya mai. Ntango noti nakalinga dongo dongo na nga zei esili, mpo dongo dongo mpo otyango na kati ya biloko, fo ntango osali basauce no otie dongo dongo, fo otya vraiment okalingi yango zei nyonso esili. Ntango zei esila nde ozwi so mbisi na yango, otya mbisi, otie mbisi, so otya nyama zamba, otie nyama zamba na kati. Si, si. Pida moutarde na ail natia céleri. Donc juste pas litungulu na tomate. Yaka ya kotalola olambela chéri, olambelaki bio. Dongo dongo elemba nzela moko na nafinika yango ntango etoka mwa mai wana ebimisa yango. Namoni bazeyo ya mike kalingana vraiment etikala mafuta yango moko, tozeya nde esili wana mpe ntango naotya na mbisi natimba mo mai. Ndongo dongo ezala ya kokalinga na mona namona bando otyaka bicarbonate, c'est comme si dongo dongo yango echange nango ekoma sikoyo ya petepete. Bandakala bongo nde moto na moto aza na ndenge ne ya bicarbonate mpe eza nango ya boye mpe ezali nde mpe nasali boye nakotya mpe nguba eza na basorte ebele ya kolambela yango. Ntango natya mbisi, natie mai, na fini komwa yango mo ndenge epanza. Dongo onzombo. Ah, nayebi wapi. Tranquille, moto mpe makasi ni mai. Omona nde balamba yoka ku alambaka te, oyo egoïste ekasi ko. Problème eza te, eza mokolo ozala na besoin olamba ata loso ya pamba, soki oyeba te obandela wapi. Oliaka babiloko wana, oliaka yango kaka. Ngama na l'aise. Ndoki yoka, oza ndoki okumbwa. Yango ezala nini mpona tonda boye alingi nini, aza besoin toloba nini? Efe nini esalaka? Olingi aloba nini? Avantage nango eza particularité ya cuisine africaine, non? Mundele alamba dongo dongo. Eza nini na nzoto to na die, natondi, nameli mai, nalali. Nayoki bien. Ata baze yango mpe te. Eza esili. Te, etikali mafuta yango moko. Oyo totya mbisi na biso. Otiki na baposo, batiaka na baposo. Oyo batia yango na poso po ezala ya nango pete, ntango mpe ezwa moto elemba nango. Oyo batiaka na poso te ezala nde mongusu. Dongo dongo e. Oluka nini bol? Ayo aluka bol. Za mwa mai moke po na biso. Oyo epesi nanga na totaki. Okoyeba epesi nini otuti? Natie ail, muscade na feuille, pardon, feuille na natie te, na ndembi na céleri. Ouais. Se esili nde wana sikoyo otie na mosuni na yo, après obakisi episi. Kidi na wana tie koso otieki po ozela bien biloko no ebeli bien, apo oyo omeka so mungu ekoki, mpo yango moko eza deya na mungu, so otie lisusu mungwa eleka. Namona bato mosusu balobaka non, cube atiaka yango neti ya va 5 minutes kaka ya biloko ebela mpo egarde toujours saveur wana. Wana elambeli nini wana? Oh. Ah. Non, yokango te. Nayesako deja banani ebandeli, moto na moto aza na ndenge na olambela. Okame wana elambeli. Natiaka na nga biloko na nga nyonso mbamo fo natia kibe na nga ekota mo ndende mbisi na nga natia ekoti mbamo na kati ya misuni, ekoti na kati ya biloko. Sikoyo so otie kibe deja, biloko sauce ekotaki deja, ekota ndeni fo tia kibe ekota na kati. Na esilaki te, eza nanu. Oyo oyebi wana nde yango nde esalaka, nde yango nde esalaka. Basi azemi wapi makambo wana to echangea? Kaka soki olinga obalola, nga bazelaka nani? Sikoyo tozela après combien de minutes? Bien. Voilà, chers internautes, en tout cas, cette émission Elubu Star, c'est une émission vraiment qui nous aide vraiment beaucoup, beaucoup. Ça, en tout cas, ça aide vraiment beaucoup, ça aide les mamans et pourquoi pas les papas, parce qu'il y a eu un papa. Non, c'est un message que papa pe olambe, ça la bien, papa pe, au pe misi pe maman, hein, yo po lambi, maman pe allié, tant biloko ebela. Donc ça la vraiment bien. Elubu Star, eza lubu moko oyo nyonso se sentara na po na ye à l'aise wa kolamba. Juste kaka que non, émission Lubu ya Bikolo nde bato bazala un peu limité parce que tu es obligé olambaka biloko ya mboka na bino. Mais na Elubu Star ekipaka te, oyo nyonso kolamba, oyo nyonso koyolo na motu. Donc voilà, la star alobaki ke olamba na ye dongo dongo, batia nzombo, bomoni mpe yango oyo. Je sais que les gens se disent un peu à quand la télé-réalité de Nora. Donc je dis bientôt, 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 parce que na kota pe éco, na kota pe bato misuno ba sala télé-réalité. Verdict yoka yo sala ngo déjà. Non, verdict yoka ka sala te. Merla Niwa auta ko sala dernièrement, donc yanga pesa nango en cours. Donc voilà. Mutu asala eloko ntongo a se sentir à l'aise ya kosala eloko wana, kosala na ye, tout comme ngai pe. Kala mingi te na osala nga télé-réalité la ngai. Voilà, alors je crois que topema na biso, hein. Voilà, on se retrouve tout juste après Verduc et Yoka. Mise au point 24 DJ. Stop. Verduc Yoka. Eh, nini yango boye? Eh. Libobo kasi na orate. Bozwi ya bino. Meka. Esusu apesi te, meka na somo. Mais moto. Nga nayebi te, nga linga mo ebele. Ya mabe. Apesa mamuba. Eloko mongo yango eketa te, lokotisi. Tika. Mungu ebele mpo nga moko nalia, mpo mungu ekokai nango, nga akosi na ngai we. Avantage na nga, nga moni nalia na ngai. Etali yo. Osisa yango. Nayebisaki bino banda mokolo wana, nalinga yango te, nalinga yango te. Makambo oloba na nga wana. Yoka oloba nini? Atunaka so nabwaka te, nayebisaki nabwaka te, nabwakaka te. So ozeli libanga, ozela vraiment, ozeli, ozeli, ozeli ti olembi. Nabwakaka te, naboyelaka bapolémique. Tosuki wana. Ebeli nango. Ah bon, ebeli nango, eh. Dongo dongo, en tout cas, babi dongo dongo so, eh. Olingi oke kayu, olingi olia no tongo tongo obeti ka dongo dongo rapide parce que namoni mpe eumeli te. Ya likambo ya chaud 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 rapide en tout cas voilà. Et ça là vraiment bien, deux fois on rigole aussi, on amuse la galerie bien sûr, mais on s'informe et puis tokotaka ba idée na mitu. Parce que nde tozalaka be moto akoka na mokili aza naloba yango mpe na continue toujours koloba yango moto akoka eza nango Nzambe. Elambeli ya Arlette eza elambeli ya Nora te, eza elambeli ya moto mosusu mpe te, mais toujours on apprend. Te Arlette lelo alambi batya nzombo, atikanga mpe nona mekano batya nzombo, totala ndenge omona mpe elambi cartonné mpe papa pasi epeli, donc esali mpe vraiment bien na foyer to mama pasi epeli, parce que bayebi papa baolamba, mama mpe baolamba. Alors averdi koyoka, je crois que alingaki tada ya nzungu na ye dans ma fufu déjà. Eh, mama ke boyo ozika Nzambe mpo mbabola oyo eza mbabola kanda yoka pardon tio natema mwa boye moto ezobeta mbabola eleki mbabola eleki monene parce que moto ezobeta. Voilà, comme nazo continuer toujours koloba yango, Eco RDC ezalaka wana mpona bino. Donc so bosengi mutu moko invité tel, soki topesi bino ye, soki aza d'accord avalide bamo, soki mpe azelisi biso, biso mpe tozelaka, soki mpe moyen aleki epa biso eza te, parce que alekaka quelque part, on respecte toujours. Voilà, deux fois vous demandez boyambela biso x y, so bomoni toyamba ye te, c'est que moi quelque part moi tozwi problème, mais tosalaka toujours effort wana, tosalaka toujours effort wana ya koyambaka bato oyo bolingaka. Voilà, babi Eco RDC libanda na ye so bomoi eza te. Eza na motu moko abengaki nga sikoyo bafete esili, eloba bafete ekatani te. Bafete ezalaka ya fin d'année te, bafete ezalaka ya mariage, bafete mpe eza anniversaire. Nayebi te, yoka so nakosa, ce qui veut dire que non, tokocontinue mpe kaka kosala émission wana. Elobwa bafete ekocontinue parce que fête ezaka décembre te, fête eza mariage, ezali fête ya anniversaire ezali. Voilà, je crois que nzunga fufu ezokota déjà na moto déjà. Makala nde makala, mbabula oyo ekota makala, eh. Oyo ekota kaka makala, eh. Ya solo, eh. Eh, suka obini, eh, pardon. En tout cas il faut osalaka malamu mpo so otali moto fo banga lifelo. Verdict yoka bon na dongo dongo tosile na biso déjà fufu. So nalambi fufu, natie mai ya safu. Mais so silisi so mpena tolie tosisi, il faut expliquer biso mpo na nini osala choix ya dongo dongo. Faut toyeba mpe, faut toyebaka mpe quand même bachoix yango te. Verdict mutu so aloba dongo dongo mpe baza na baintérêt personnel ne alambi dongo dongo mpo dongo dongo esalaki bien, alambi dongo dongo mpe participaka na mo eloko moko boye. Biso toyeba ngo nde lelo. Yoka verdict, topema. Nayoki na mboka babeti bakonda eleli brukutu brukututu, sango malamu na matoi ya bato epesi Eco RDC. Balobelaka politiki, basalaka mpe émission ya musique, émission losambo ejali. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Eco RDC, Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Bamama, bayaya, baleki, site nini ya internet botalaka? Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site nalingaka mingi oyo. Section ya Bossion Chibo. Bana Kinshasa, you know what it is. America and Europa, you better tune in. Catch that good news on time. With Bob Molema, Fadi Katanea, we don't need no fake news. Daniel Foba, Oyo toyeba kolamba. Basi ya théâtre bayebi olamba te, seke abotama bango babandi théâtre. Bino kaka bamanzaka. Eh? Biso kaka kotya manzaka oyo bajournaliste ya internet bayebi olamba te. Ah, nayebi bwana. Ah. Bino kaka baplosir. Eh, problème eza te. Lelo kutingala kitamba na motu te, moninga natie nini, natie eloko te. Kitambala closure. Eh, malamu. Mama Bonheur zala kaka wana po Echo RDC yango nde makambo c'est la classe et la Baswahili mpe bazolamba fufu. Epe bolamba fufu te kwani bafufu ekibase ekolo. Eh, bozo eba bakongo baliaka fufu te. So balie fufu seke eza ya manioko manioko. E bakoma kosomba bakonza masangu nde bango. Bamatisa masangu na boye. Oh. Bakongo. Nayenga baluba nde balia masangu. Oh, chibola ye. Eh, nani oyo? Wana ba problème ba chi eh. Ah, tosala nini? Lakini acha maya safu. Voilà, tout est prêt, la table est prête, je vois la bouffe, non mon maï, non mon beneken, non mon déjà nzombo, batia dongo dongo, eza sous dongo dongo batia nzombo, te comme misko nzombo batia dongo dongo, tomoni semoule blanc. Alors, il serait vraiment mieux quand même oloba un mot d'abord, avant to bandolia d'abord un mot na ba fanatique na yo, et puis to côte na biso à table na bandeko na biso. Bon, balinganga makasi, eh? Na pe bolinganga te, na lela bino fort. Oh, basa maboke oyeba olamba te. Tobandi, eh? Tobandi banda na gambela. Tosali wenze, na ye napelisi moto, tolambi, bomoni. Oh, toyeba olamba te yango. Bon appétit. Bon appétit na bango pe. Na bango pe la pe bon. Voilà, bon appétit à tout le monde. Merci. Donc voilà, je crois que tobandi déjà kolia. Donc yalobaka ebonga ba mutu mukolo ndaku nanu to kolo bilubu no yemo mutu abandaka. Omwa botie biso mwa zakala. Mwa o to lingo makasi. Tokoma ka oyo osala émission we. Nakosi yoka. Bongo nanga. Omonaka page te takomi. Mais Arlette, il faut faire une émission et Loubou encore. Hey! Ça, ça fait émission. Njoka, ton lieu d'ailleurs, Zakala, Zakala, et comme déjà transféré sous ce petit Nicolas. Voilà. Il y a pour se servir, hein, nga mtasuka, pour na tchabino à l'aise. Nga bandi, hein. Bon appétit encore. Non, déjà. Attends, souhaiter yo. Déjà. Avec non derrière ma case. Yo yo. Yo yo. Hey. Mutu moko aolia te. Wane. Ye. Banda otumbolo yo. Ye. Banda. Alia te. Liboso ya kamera. Grâce ya nzungu. Grâce. Kosafa nde moto ayakona papa. Kitoko makasi olina escroc moko. Ezaka na fufu te, olia nango mpe na kwanga eleka nango. Ah, so oza moyombo, bolimbisanga bayombe, bolimbisanga. Mpona yo kwanga. Kwanga. Ah, nalia bongo na barbi barbi. Ah. Ah. Mama lia dongo dongo ko oyebi makambo ya dongo dongo, oyebi makambo ya nekeke te. Voilà. Boye. Mai. Mai. Okozipane lisu. Namela mingi mai. Mpona force. Eh. Kangi monoko te. Bakanga kaka. So pourquoi na bino ezala bweti kutu? Mama lia fufu. Bani dongo dongo ekomisako bilobela boye. Ah. Lia fufu ko. Tomesana. Abanda biso tina suka odekei kulu. Oyo eza te, yango tovande libanda. Na rythme ya mboka. Bolia fier. Biloko bosisa po kolia te. Biso batechnicien. Alia na nga pe. Besoin oloba te, toliaka. nde yango soko epanza siko so okataki yango mike mike ngai emonana pe te. Kolia epesi molunge bolia bilo ya moto. Voilà, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de cette émission Elubu ya ba Star, présentée par votre internaute, présentée par votre chroniqueuse, bien sûr, Nora Kalangila, que je suis avec mon invité Arlette. En tout cas, je crois que la nourriture, je peux commenter à la fin. J'aimerais d'abord kopesa micro na bandeko na nga bainvité, parce que surtout mpe baza bandeko basi, bango mpe bayebi kolamba, bapesa nano avis na bango mpe, et puis toya koleka na invité na biso. Namoni akomi daa kobanga po bakoloba, boloba vérité, makambo akotela eza te. Donc abosala lokola boza bamama, oza neti mama ya bana nyonso, comprendre, hein? Ok, ya se présenter et puis oloba, osala commentaire na biloko lie quoi. Nkombo yanga Samira Bukasa. Makasi. Nkombo nanga Samira Bukasa. Bon, biloko eza bien, eza kitoko, sepe nango makasi. Omoni que non, balambi na ye bien, mais kote oyo nde. Donc mpe yanga amoni eloko mabe te, mungu eleki te, nyonso amoni bien. Dongo dongo mingi. Donc osepeli alors? Nasepeli makasi. Mbote na deux personnes. Napesi mbote na Dieu merci, napesi mbote na Cédric. C'est tout. Merci nani, Cédric nani? Dieu merci Ngandu, Cédric Kayembe. Bali, vous êtes égoïste. Voilà, toleki na invité na biso mosusu, commentaire sur biloko yaya. Bon, nga, bon, on a trouvé nourriture eza vraiment très bonne. Namoni elo moko ya mabe te, nyonso eza bien. Ntango tovandaki bando oyebisanga kena oyoka ya mabele ti. Non, nalingani nakosi. Nalobi elo mwa eza vraiment kitoko. Kitoko, alors mwa mbote na yo mpe. Bon, napesi mbote pa mama na nga Monique, napesi mpe mbote pa bafrère na nga, papa, bon, bato nyonso. Yeah. Omona basani kaka mikokolo ya safu e balela kolia, baloba moke me kolia ebele, mpo faso bokoti bafufu ondima teke bango nde baloba boye. Voilà, cher internaute, toleki mba moko na invité na biso. D'abord, je te dis merci parce que oyambaki biso, otiki makambo na otu bande kosala, opréféré ozwa ton na yo ya na se ya bamoi oyo toke bawenze, tozongi, courant eza te, mose tracasser ya kopelisa makala ya kosala tout quand même. En tout cas, napesi yo merci, mais quand même je mairais un peu ocommenter sur biloko oyo mo olambi. Topesaka un peu na suka mwa bref oyo expliquer ba, parce que ça bato mosusu bakoti kaka na dernière minute boye, bayeba olambi nzombo na wana na dongo dongo na bepise nini mpe olambi yango ndenge nini. Ah ouais. Ah, dongo dongo na nga na bandai nao nake wenze. Ntango nauti wenze, nazwi mbisi na nga, ezoki mpe nango mbisi te, okolambela yango mpe na nyama, okolambela yango na ngombe, tutututu. Natiaki mbisi na nga kokauka na mai, après nakati dongo dongo na nga, natie huile na moto, nakati matungulu, nakati tomate. Ntango natie tomate na nga ebeli, nazwi dongo dongo natie, na bandi okalinga ti bazei wana esili. Après naye kozwa mbisi, natie mbisi na kati ya dongo dongo, naye kozwa ai na nga natutaki na muscade, céleri na ndembi, nde naye kotia na kati ya nzungu na nga na banda kolamba, naye kobakisa na suka feuille na cube. Nde dongo dongo na nga nalambaki ferme. Voilà, merci. Je crois que vous expliquez vraiment bien, bah, bah, comprendre. Alors, un mot na ba fanatique na yo et puis ba dédicace na yo et puis numéro na téléphone to kabwa na biso. Pardon. Et yo bongo na nga. Eh, pardon. Ah oui, nalinga ba fan na nga mingi, ba ope balinga nga, na ba ope balinga nga tinga ba uma nalinga bino mingi la patrona. Alela bino fort. Nape mbote na bango nyonso kaka bo bayebi ngai, nape bango mbote, naboyi na nga polémique mpo boza ebele makasi. C'est ça. Donc amona ba fanatique no linga bango mingi, numéro ya téléphone eza te, hein? Pesa ti. Ah, numéro na nga téléphone. So yo ba fan na nga oyo nyonso akoluka nga, mwa popi azali. Bozwa numéro na nga epai na ye. Voilà, chers internautes, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de cette émission. Si vous avez vraiment adoré de toi, merci à celui qu'on appelle JTT Jean Thibaut Tshibaba. Merci beaucoup à toute la famille Eco RDC, en commençant d'abord par lui-même. JTT Jean Thibaut Tshibaba, je vois Fanny, Mputu Katalea, Bob Molema, toute la famille en tout cas, toute la famille, on est ensemble, Daniel Ebika, Verduc Yoka, Merlin Niwa, moi-même Nora Kalangilawidjo. Et merci beaucoup à celui qu'on appelle Aki Prince de Verviers. Merci beaucoup à Maya Madi, à Maya la Belle. Et quand on m'a retrouvé moi déjà prochainement dans un nouveau numéro avec un nouveau invité, si pas Nora Kalonji, ça sera mes collègues, soit mes consoeurs ou mes confrères. Disons, je peux dire que ma consoeur, parce que j'en ai qu'une seule, elle s'appelle Fanny Katalia. Donc si pas moi, vous allez voir ma consoeur ou soit mes collègues. Et quant à moi, retrouvez-moi déjà prochainement. Bye bye. Merci beaucoup. Derrière la caméra, c'était celui qu'on appelle Verduc Yoka, mise au point 24, DJ. Parti comme ça, quand même, sans pour autant remercier tous les fanatiques, toutes les fanatiques de Eco RDC. On commence d'abord par Didier Mpiolo, Balobi, Didier fan, la Mpiolo, il y a fanatique. Mpiolo. Oh, maman, eh, oh, tu peux commenter ma Eh, classe, oh, hein. Commenter. ndenge mabe te, mama. Balobi Didier Mpiolo, boss, babi moto, oh, moninga boss, za boss, donc za boss, y a rien à dire. Balobi Sephora, Jonathan et Babi Lorette, Jonathan et Sephora Chibouaboua. Balobi bana boss baza boss, donc comprenez qu'il s'agit de la famille Chibouaboua. Merci beaucoup parce que bon baza ba côté kuna ya Lausanne. En tout cas, merci beaucoup na Myriam Tadjemba, Babi Myriam Tadjemba na Paris. Merci beaucoup, merci beaucoup na Sami Cointreau. Balobi Sami Cointreau, camarade direct ye moko boss JTT Jean Chico Chibouaboua. Balobi tozana na la danseuse et comédien Cléopâtre Mbilia na Paris. Balobi maman Mbilia est belle te, mais Cléopâtre na biso pe tozana Mbilia na Paris, wana kanga Paris. Balobi Jeanne Tona, la femme du patron, donc vous comprenez la femme du patron. Il est la patronne, mais la femme du patron Pazali. Voilà, en tout cas, merci beaucoup Verduc Yoka. Je crois qu'on doit se séparer. Bye.